Piège ya point chaud, bakota Makala, bakota Selembau, bakota Kisenso, bakokota Mombele, bakota Kimbaseke, bakota Ngaba, même na kati ya Gombe. Siko yoka na patrie ndenge ezalaka. Patrie, soki baye bakuti yo mibali bolali na nani oyo, boza 5, 10, plus que 10, 10 personnes, bakotuna wana bozosala o te. Ngai na chauffeur, oui, lakisa carte na yo. Ah, naza taximan, oui, batiki yo oyo oza boye. Eloko banda kodiscuter, avant odiscuter, baasala nini? Donc patrie ebandi lelo, ebandaki depuis heure. Bakangi d'abord 250, lobi bakotia bango na télévision, bokomona bango baoyo bakangi déjà na patrie oyo basali bakuluna. Donc bakotika bango lisusu te. Makambo bakende lisusu Kanyama Kasese, bakokende na Hange, boyebi.